mokili ya tata Kimbangu amonelaki pasi bana na ye banyokwami. Sikoyo tango ekoki oyo alingi kosepelisa bana na ye. Tokokabola pokwa nelongo na koko Kipulu. Butukutu toloba popokwa seleki. Tokota toza komona bandeko te, tokota topesa bayenge. Nanga banyokwami likolo nanga. Tokota topesa bambote. Tango ekoki tata linga sepelisa bana na ye po bamona nkembo na ye. Oza komona bandeko te na ligne. Tokota tokota tokota. Oyo nala kaka. Africa. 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 Tokota tokoma. Topesa bayenge tango ekoki. Toko yoka elongo na koko Kipulu. Bafete oyo bakoko na biso bazalaka kokembela. Te oyo ya tata Mbukusi Kimbangu. Toko yoka yango elongo na koko Kipulu. Tokota tokota. Tango ekoki tata lingi kosepelisa bana na ye. Ingeta tango ekoki tango ekoki. Tokota wapi bino tango ekoki. Oceani na Asia. Ekoki dose belisa namona kembo nanga. Oyo malakaka tango ekoki. Matondo pe bayenge na biso baso tokoti.
ingeta toyebike loyembo na biso yonde eza kotisi biso nakati na masolo na biso ya pokwa to ya butu na lelo esika nyonso oyo ekozwela biso. Ingeta ndenge tolakaki tozali elongo na Koko Kipulu oyo tokopesa bango maloba esika bazali ete bango bafongola masolo na biso ya kobelela nzakomba nzamba bakoko na biso ete azala na biso pe mbala moko pe babanda kointroduire biso na sujet munene oyo bapesaki biso. Soki tokosilisa te likambo te tokozonga po ete tokoba. Yenge Koko Kipulu topesi bino maloba esika bozali. ya kufungola manaka ya lusambo apo etozo banda manaka na biso ya mkola lelo oyo tolakaki ete tokolobela makambo etali bafeti ya bakoko, donc les fêtes des ancêtres elingo bake biso bato mwindu tozali pe na bafeti ya bakoko na biso soki tokoti na exercice ya kosalaka yango nde tobanda kobénéficie na baénergie sortant oyo ezokocircule par rapport ya rendement oyo ezongaka de retour. Parce que vie nyonso ya parcours déterminé au bakoko na biso basalelaki misala eza na revenir à ma bénédiction oyo ezokocircule mais lokwa biso topesa bakoko mokongo elingo bake moyen tobuka mbuma ya babolamu wana eza te yango toye na nzela ya mbulusi kimbango mpona kotalisa libota na biso nyonso ete nyonso tozali koluka tokozwa yango soki tozongisa elongi epai ya bakoko na biso kasi yango tobanda programme na biso ya lelo tozobeta na losambo mpona mokolo ya lelo ekambama na nkombo ya nzambe bakoko mpe apesa moko na moko likabo oyo alobaki ete akozala na biso elongo mpe akobikisa libota mobimba tokotondisama na esengo mpe tokotambola na ye elongo. Mbuluzi wa mbokele yoyo mbuluzi wa mbokele yoyo wasala kisalo yake mwa mbuluzi yoyo mbuluzi wa mbokele Kimangu wa mboke, kimangu wa mbokele, kimangu wa mbokele yoyo wasala kisalo yake mwa mbuluzi yoyo mbuluzi wa mbokele mbuluzi wa mboke, mbuluzi wa mbokele, mbuluzi wa mbokele ingeta wasala kifalu yake mwa mbuluzi yoyo mbuluzi wa mbokele mbuluzi kimbangu wakanga masambu benajo kilumbu kimosikibeni sukula nzima mbuluzi kimbangu wakanga masambu benajo kilumbu kimosikibeni sukula nzima yange sukula mabanga mame sukula mabanga mame sukula yesi wa munajo yange sukula mabanga mame sukula mabanga mame sukula yesi wa munajo matutu mbandi maoso matubanga funzani zimo akakaba banzila na mbuluzi kibamuka kwiza ko kwiza kaka kwiza
sambolo polosu solo se solo nzambe ya bakoko na biso nzambe kuntulendo ya banzabelela bomoto na biso pe bomoi na biso mobimba esengeli na kombo na otango nyonso pamba te ya monde lobito na biso ya tango nyonso pe ya nyonso oyo bomoto na biso ekolukaka butu pe moi kabela biso oyo tosili kozanga solo bengana milimo nyonso na soloka oyo ekolakisaka biso pongi na ntina ete tokundola bosolo bwa yo te pe toza kati na kotelengana bakoko bwa biso banyokwamaki solo mpona kotya bosolo ya kombo na yo mpona bolamu ya mokili mobimba mpepene oyo ya peve ya kongo etambola mpona kotya bopeto olongola nyonso na ngelele nyonso na botutu nyonso oyo ezali kopesa biso kufa ya mbalakata mpe kotya bomoi na biso kati na mokuse pamba te okelaki biso bato mpona tolumela na ntina ya kokokisa mokano ya etinga na oyo ebombami kati na biso pambola mabota nyonso ya mokili mobimba pamba te olobaki ete lokola bakoko banyokwamaki solo mpona kobatela bosembo ya kombo na yo mpona bolamu ya mokili mobimba pasi ya nyonso oyo bamonaki ekozongisa biso mapamboli ya libela na libela mpe ekotondisa biso na bomoto ya solo moi mwa lelo pasi moluti tozangi esika ya kokimela nde tobeleli kombo na okombo na nguya nyonso oyo bakoko balakisaki biso nzambe epongutele nzamba nzabelela tobeleli motinda bino oyo ya mbumbuluski mbangu moko likundi ya elonga mpe ya lobiko oyo abundaki mbula 13 mpona kolongwa libota oyo na bowumbu oyo ewumelaki pe bolobaki ete bondeko oyo botongaki elongo na mbuluski mbangu ekozongisela biso bondeko mpe bolingo ya bomoko ya mobimba ya libo biso oyo epanzanaki uta boye ya badongola meso oyo etando ya mabele na biso yoka mawa ekolo kongo yoka mawa ya biso bato kati na mokili pamba te tokelamaki mpona kokokisa mokano etinga na yo kasi moi mwa lelo mabe makoti mpe bisa na soloka ebungisi biso nzela oyo ekotya biso na bondeko ya solo kati na yo elongo na biso olobaki ete kozala na biso elongo tobeleli milimo na yo nyonso ya petwa ya bakoko na biso oyo bazingi ngwendeki bokonzi mwa yo balata biso nzoto babundela biso liboso ya mikakatano nyonso na bisika nyonso tokotambola na banzela ya mobembo na banzela ya misala na bolali mpe bolamuki babatela mabota na biso mpona tozala na makasi ya kokoba yenda ya mikumba ya misala oyo batikeli biso pamba te bolobaki ete tozali bakitani ya suka oyo toyei kotya mondelo ya kosukisa mabe mpe kotombola esika misala na bino molalaki pongi kombo na bino makumisa masolo okomaki milimo mpona kolongisa biso na babitumba oyo etikali tobeli kombo na nzakomba kombo na nguya nyonso oyo botikelaki biso bolobaki ete soki toyebi kombo na bino solo bokokangola biso bokosikola biso mpe bokozongisela biso mobimba ya bolamu ya bomoto mpe ya bomoi bwa biso oyo tobungisaki tobeli mopepe na bino ya pebe ya kongo etambola bisika nyonso mpasi mozali esikola mpe elongola nyonso na ngelele elongola bokono epesa biso nzungu kalo mpiko ya molende mpe ya bokasi na nzoto mpona tokokisa mokano ya etinda na nzakomba mpe ya etinda oyo bino bolobaki na kombo na biso bakitaye na bino tozali na mosusu ya kobelela te kasi kombo na bino nde totie liboso mpona kolongisa biso na momekano ya bitumba ya bomoi mpe ya bomoto oyo ezali koya liboso bolobaki ete mokili ekokufa te ekufaka mpe te kasi bokozala na biso elongo kati na boyei ya bileko nyonso ekoyingela mpona kokoba bayenda oyo ebanda kolambisama lokumu na bino bakoko pamba te bosalaki bolamu ebele mpona koluka bolamu ya mokili mobimba tukembola nzambe mpungutulenda manzabelela ekitela biso nyonso na mabota na biso mpona moko na moko akutana na likabo ya bolamu ya bomoto na ye na maboko kongekala moi mpe sanza minzoto bilembo ya likolo ose molongisa biso mpe mapesa biso makoki ebele mpona tokokisa mokano ya mokumba ya misala oyo bakoko balobaki ete nzambe mpungutulenda manzabelela ayeki kati na bino na nzela na minzoto nde afungolaki binongi na bino mpona ekundola mabombami ya likolo na se ayeki kati na sanza apesi biso bamama mpe apesi biso mabota ntina yango wana bopesaki biso ndingisa ya kokota na bozindo ya kobuka mbuma ya banguya oyo ebombami kati na ekelamu yokoyoko totomboli kombo na bino bokabela moko na moko likabo mwa ye ndenge bolobaki ete lokwa bondima ekonyokwama nzambe mpungutulenda manzabelela atikaki bino te akawisaki bino mpinzoli na nzela ya moi na ye tobeli bino na kombo ya baye nyonso oyo bamikabaki mbeka mpe balukelaki biso bolamu ya kimia kati na mokili kati na kimia mpona bato nyonso basepela na nzakomba elongo pamba te akelaki biso mpona tonyokwama te kasi apesaki biso bamakoki ebele
oyo ekobikisa bomoi na biso kati na bamakambo ebele kasi alobaki ete tobatela balolenge oyo ya pesi ya etamboli ya ekelamu yokoyoko mpona totutana te kasi tozwa mapamboli ya libela na libela etikala se bongo liloba na bino ezali nguya ya kozongisela biso nyonso oyo tobungisaki mbulusi kimbangu solo oyaki mpona kokangola libota oyo mpona kolongola biso kati na pasi ya minyololo oyo ewumeli ntango molai obundaki bitumba ya mbula tuku misatu mpona kolongola biso kati na kidiba tokota na kososoli ya koyeba ntina ya boyei ya bomoto mpe ya bomoi na biso lokoso moyindo kati na mokili tokelamaka na nzambe solo atonisaki biso na nguya mpe apesaki biso bomoto oyo ekozala lolenge ya bato nyonso kasi moi mwa lelo oyo totikali bato ya nsima liboso ya bato nyonso ya mokili mobimba nabeleli mopepe na bino nyonso na nkombo ya likonzi ya bomoi bwase ko likonzi ya elunga alungaki liwa ya mbalakata mpe alukaki batongola meso oyo bazalaki na mayele mabe ya koboma ekolo na biso mobimba mbokasi na ye elakisama oyo emimonisamaki utamba nzangungu lutendele mpe na baboloko ndenge na ndenge atambolaki ezalaki na biyano na yango moi mwa lelo biso tokoti na nzela ya kotya matambe na biso na bilembo oyo botikaki mpona etonisa biso na nguya mpe ebimisa biso na libaku enene ya makama ya libungi mpe ya nyonso oyo ezali komemela biso bwale kombo na bino epesa biso pole mwa sika oyo ekozongisela biso bondeko na nzambi kumutuleza mazabelela oyo bino bobandaka na ye mpe azala na biso moi mwa lelo akabela moko na moko mayele ebele mpe boyebi ya kososola lolenge kani tokobatela bomoi na biso na ntango molai mpona tomona nkembo na nzambe oyo ezanga suka liloba na bino ezala na biso ntango nyonso pamba te bolobaki ete liloba na bino ekotikala seko mpe liloba ya nzambe ekotikala seko bomoi na biso esengeli na bino ntango nyonso mpona toza na bozindwa koyeba ndenge tokobatela bomoto oyo nzambe kumteleza mazabelela akabelaki biso uta boye na biso likolo se kombo na bino elongisa biso na bolandi mpe bolamuki kolobaki ete bokomimonisa mpona kosukisa tembe ya bato ya mokili mpe kolongola libungi enene oyo elati libota na bino nabeli mopepe na bino etambola mpona kobebisa nyonso na soloka oyo ezali kozongisa makanisi ya bato nsima mpona bakabwana na bondeko ya solo na nzambe esambisa na yango mpona kokata minyololo nyonso oyo esiti mokili efungwa lisibeli ya banguya mpe ya mapamboli ya moko na moko mpona tokutanaka na mbolamu ya bomoi mpe bomoto na biso ya ntango nyonso na lolenge oyo nzambe atia yango liboso mpona motu nyonso asepela na nkembo na nzambe oyo ekopesa biso kimia kati na mokili kati na kimia etikala se bongo mpona mokili mobimba matondo mingi na bakoko matondo mingi na mbulusi kimbangu bolimo na bino elata mokili mobimba mpona tozongisa bondeko mwa kala na ntina ete tolinga na biso mpe tososola malamu ete biso nyonso toutaki libota moko tata moko mama moko etikala se bongo na nkombo ya nzambe mpumu tulenza mazabelela mpona mokili mobimba matondo na bakoko matondo na mokili mobimba esengo mingi ezali esengo mingi ndenge lelo bopesi biso lisusu nzela mpona tosolola manaka oyo etali bokoko na biso parce que tant tozolobela bokoko esengeli toyeba koremplir batashe ya mobimba ya bokoko wana mpona tobénéficiaka na rendement to mpe na barevenu ya mobimba ya nyonso tolobaki bokoko ezali source vito na biso eza fondement de base parce que motu moko tayaki na mokili sans koko ezala na makambo ya bible kuna ya bacolonisateur bazolobaka Jésus était élevé selon sa coutume. Donc le quoi kuna bazolobaka Jésus wana baelevaki na divinité na bango selon coutume na bango et nous robaki mbulusi kimbangu mpe azalaki élevé selon coutume ancestraux bantou. Azalaki élevé na coutume européenne parce que l'Africain nyonso oyo bakoti na distraction to pe surchargement ya ko kumisa bakoko baninga bakozala na oyo tozokobenga lokola mikakatano pasi na bango ekosila te yango tomoni bato bazosala bafeti oyo bapaya balakisi bango ebungisi bango nzela mpe ekaboli bondeko ya biso na bakoko na biso. Elingo bafeti ya bakoko tozali na bafeti ebele ya bakoko na biso sikoyo esengeli tokotande na pratique des exercices ya kosalelaka bafeti wana mpona ezongisela biso siko rendement ya baénergie nyonso oyo bakoko na biso bagaspillaki mpona
tokuta ekolo Congo ndenge ezali tokuta continuité tokuta badilembo nyonso batikeli biso. Cela veut dire bafeti ya bakoko na biso ezali kofongola baporte du bonheur ya mobimba ya bomoto mpe ya bomoi ya bato bayindo nyonso mpe ya bato banso na kati ya mokili na nzela ya pratique ya cérémonie de reconnaissance. Mpona tofongola baporte du bonheur na biso esengeli tokota na reconnaissance ya konoraka bajournée souffrance oyo bakoko bamonelaki pasi mbulusi mbango bakangaki babwakaki na tono ese baafricain bakanisaka journée wana eloko nini basalaka basalaka eloko te batikalaka na tatonement na maduti keki mbango yesu moto atinda yemba moko baénergie wana ya journée wana ya mitendele esipami ezokotelengana bamindele bazoprofite na yango parceke batie biso bidiba tokumisaka oyo bango ya biso sikoyo tozoyeba kopesa yango lokumu te. Donc moyen tozala na ouverture ya chemin oyo tozotambola nango na mokili ya lelo na kati ya kolala mpe kolamuka ekozala te bando memela biso mindondo mpe bilakeli mabe. Toye kozwa la fete ya reconnaissance. Donc fete ya bakoko dans l'ensemble tobenge yango ezali bafete ya reconnaissance ebendaka bénédiction ya ntango nyonso epesaka baouverture ya bamakambo ndenge na ndenge ekotisaka biso na bondeko na mozindo ya nzambe solo ebotaka oyo tozobenga lokola ba confiance. Donc epesaka makambo ebele yango tozolobela makambo etali bafete ya bakoko parceke eza nécessaire soki yo opesi bakoko na yo mokongo komosalela bafete ya bato mosusu okotelengana parceke bakage ya responsabilité nini otiki yango vidi yo nde okomi mongamba to mpe esclave ya okesalela baninga mosusu mosala. Tolobi fête na fête c'est le principe au bako bande ko c'est la calendrier de fête na bango selon bako na biso fête na fête ezali na nombre déterminé ya banzembo okoyemba pona o déterminer kilo ya lokumu oyo kopesa epa nzamba bakoko elongo na bakoko wana ya petwa pamba te stabilité ya fête ezali kotombola ezali kotambola na nguya ya bachiffre pe kilo ya lokumu mpona voie d'accès ya pénétration des énergies du parcours. C'est-à-dire que feti na feti oyo tobanda kosala ya bakoko na biso eza baprincipe na bacaractère nango so torespecte baprincipe na bacaractère nde tokopénétre sikoyo na bozindo ya osaisie barevenu ya bénédiction to pe revenu ya baparcours wana na maboko yango tobi ke feti na feti ezali na banombre ya banzembu na yango banzembo ya purification de l'homme noir banzembo ya louange de l'homme noir banzembo ya glorification ya bato mwindu banzembo ya invocation ya bato mwindu nde sikoyo tolobi ke feti na feti ezali na nombre ya banzembu oyo tobanda koyemba mpona kodétermine kilo ya lokumu oyo tobanda kopesa nzambe ya bakoko elongo na bakoko na biso nyonso ya peto oyo basalela nzambe na bosolo pamba te stabilité ya feti ezali kotambola na nguya ya bachiffre pe kilo ya lokumu oyo kopesa bakoko yango ndenge ezali voie d'accès ya pénétration po yokota okapture to pe okutana na revenu ya baénergie sortant wana to baénergie circulaire wana oyo ekozongisela yo revenu. Kasi barepas d'alimentation ya bafeti na biso ekokotisaka biso na croisement mpona tokutana na barevenu de bénédiction ya baparcours nyonso. Donc bafeti oyo tozoba ya bakoko eza mpe accompagné na barepas nango so biso tozosala bafeti lelo oyo neti oyo moto aofete anniversaire atie gâteau wana abimi libanda ya fréquence atiki kazi ya vie na ye vide parce que na kazi ya vie na oyo bakoko mpe batielaki yo repas naturel oyo ebanda koaccompagne baénergie oyo oza nango na kati ya nzoto mpo ogastillaka na parcours ya vie na yo de façon obuka mbuma parce que parcours ya bavi nyonso tozosala motoki ya nzoto ezobima metan motoki ya nzoto wana ezobima seke eza na basuivi oyo tosengeli tosala ya gaspillage ya baénergie wana to ya motoki ya nzoto wana ebima mpo tomonaka oyo tozokobenga lokola rendement nde tobika repas d'alimentation ya bafeti ya bakoko na biso ekotisaka biso na croisement mpona tokutana na barevenu de bénédiction ya baparcours nyonso ya misala oyo bakoko na biso basalaki. Losambo ya oyo tozokobenga lokola ya bafete bakoko na biso chaque fete eza na prière na yango kuna tosalaka losambo ya chaque fete
mais balosambo wana pourquoi tozosala yango ezali clé d'ouverture ya monde spirituel mpona contact de demande pe assistance. Donc tozosala balosambo nde tozobelela milimo ya bakoko ezali lokola baouverture, tozosala baouverture ya monde spirituel mpona tozwa contact to mpe connexion ya bosenga na biso na assistance. C'est-à-dire fait ya bakoko eza reconnaissance mobimba oyo bandeko lié biso na bakoko na biso toza toujours na bondeko de façon baassistaka biso. Maintenant biso topesi bango mokongo tokoma okumisa nde bamari bajean bakoko baosepela te. Ale bakangi nzela batie maboko na matama bazotala biso parce que baza na mposa basunga biso to reconnaître réalité na bango mpo bakabela biso oyo bango baprépare liko na biso. Mais biso tozali dévié na pensée toza dévié epai ya badongola meso oyo tobenga lokola baeuropéenne to eyamba ya baéglise ndenge na ndenge oyo eyaki na baenseignement ya bapaya mpona koderoute biso topesa makambo na biso mokongo. Du fait que topesi makambo na biso mokongo eza déjà malédiction. Malédiction wana avesila il faut tozongisa makambo na biso wana nyonso topesa mokongo tozongela bafeti ya bakoko oyo na bakoko na yo batikelaki yo biloko oyo ezokolisa o lelo apa baaccompagnement oyo tokuti ya mokili ya lelo ndenge tozokovivre mais oyo bakoko no batikelaki eza mpe nécessaire donc il faut banda kohonore bango oko batikelaki yo chimie ya fufu nanu tohonore bango te mais tozolia fufu na lokoso ezokolisa biso maintenant topesi bango matondo te na mayele wana babimisaki ya kosalela biso fufu etikala biso tokomba parese olio tosala continuité bango basukelaki fufu place babimisaki biso tosali continuité moko te tokomoyelaka bakoko basaka eloko te ndele ndaleki bakoko wana ifo tokomi bazoba yango siko tolobi ke sans tokota na reconnaissance ya makambo oyo tozoloba ekozalela biso mindondo mpe tokomona nzela te. Principe na caractère ya pratique des fêtes, principe na caractère ya pratique ya bafete ya bakoko na biso ekeseni na pratique ya bamindele. Mutu na mutu azali na programme déterminé ya vie na ye ona okutanaka na manso oyo ezali bosenga ya bomoi mpe ya bomoto na bango. Ça veut dire na principe na caractère oyo nzambe asalela mokili na makambo ya bafeti. Principe na caractère ya pratique ya bafeti il faut toyeba déjà que chaque peuple azali na programme déterminé ya vie na ye. Ona foga sali suivi ya pratique ya programme déterminé wana nde abanda kokuta siko na manso oyo ezali na bosenga ya bomoi mpe ya bomoto na moto mwindu atiki siko programme déterminé ya vie na ye akomo servir Jean akomo servir Jésus akomo servir Eli akomo servir Marc. Bon bamikanda na nyonso bato bazotanga oyo mokanda Jean lobi boye bato wana bazotangisa nanu baafricain Jean batikala omona Jean te parce que Jean oyo mondele alakisi na film ya cinématographie c'est pas le véritable Jean. Il faut toluka to identifier qui est Jean wana oyo azokoloba na kati ya bible parce que personnage na ye balakisi yango te baakompagne yango nde na personnage moko physique réel ya cinématographie. Ale bafricain batikali na image wana balati yango bakomi kolota oyo nalotaki Jean o mukanda Jean solo baboye tala Jean ndenge azobeta masolo mais masolo wana Jean azobeta econcerne biso baafricain te aucun africain azalaki témoin donc tokomi retardé na masolo wana ole tobeta na masolo ya makemba parce que na kati ya makemba tokosala bapareil masolo tobeta masolo ya pondu ebotala ndenge esalaka dive ole tobeta masolo ya sanza biso tobandi tokwaze maboko tozozela baninga mosusu baya olakisa biso tala ntina oyo mpasi na biso ebanda osila te ebanda kobakisama à tout moment. Alors tobi principe na caractère pratique des fêtes mutu na mutu azali na obligation ya korespecte programme déterminé ya vie na ye mpona akutanaka na manso oyo ezali kosenga ya bomoi mpe ya bomoto na ye. Toza na attachement de lien na kati ya attachement de lien esalamaka na nzela ya baodeur suave mpe bondeko ya libera na libela application automatique. Ça veut dire biso na attachement de lien toza na eloko moko tozosala te mais so totali baarabe na attachement de lien awa batumbaka tulai oyo niko baodeur wana oyo baotumbela tulai ezali kokota na parcours ya mopepe mpe ezokotia bango na bondeko na baesprit ya bakoko na bango oyo batikele bango makambo ya démagogie ya islam. Bakretien mpe kuna batumbaka asan sikoyo bakretien bazwi makambo ya asan epai ya bakoko na biso parce que quand bayaka na Afrique asan na poto ezalaka te bakutandi asan mpa na biso bakoko bande kobenga ngo mpaka na malasi
toza na deux sortes ya asan. Asan moko ebimaka ya col na nzete epetaka mpe hémorroïde atia yango mpe na kati ya mai ozomela eza malade ebele ezosalisa me asan moko eutaka na baterre argile eutaka na se ya mabele mais eza baproduit naturel eza na bapuissance divine oyo ezosengela motu mwindu ayekola banature na ye po akota na misala ya koexploitaka sikoyo bapuissance wana eza na kati e accompagne vie na ye mais biso se laisser faire tozangi accompagnement ya puissance nzoka accompagnement na biso ekoya soki tokoti na misala ya kocelebre bapeta bakoko nde bango bako assiste biso mpe ekogarantir sikoyo bondeko ya biso na bango bakozala présent obeleli ya ye mais yo opesa bango mokongo tolobaka kongo mabele bakoko me makambo bakoko yango tonégligea tokoma opesela biso mpe ya Pentecôte. Ok, na Pentecôte ko baba africain mo ta zalaka siki tant yo zo ko pété ta Pentecôte ozokende ko rajouter de l'énergie na yo na accompagnement ya misalo balinga batie en place bango mutu ba bénéficier yo ba énergie no zo ko fournir bango aliyo siko tellement ba énergie no ba tsaki po e fournir pe po ya makambo na yo négligent yo ko mi ko servir énergie ba tumususu bango ba no bénéficier yo ko tika muumbu pe wa ndoko kamwa bango parce que o bango ba ndoko sala o ba ko tina maele mabe ba charger bato moyi pour tout bando servir makambo na bango donc on va bénéficier plus pour baji batomboli le kuma bakoko na bango moko après ba yeba tigeli sous peuple monsieur comme ici pour sala ngo donc on va avoir plus de bénéfices mais biso na to salité que tout doit makambo ko na tout que tigela bango ba tanga ka yango donc ce que sali c'est dit bakoko ba na le kuma pe ba ozong c'est la biso revenu mais biso na to sali yango te donc to la bloquer to tomoyi na le kuma bakoko te mais to négligende bokoko na biso to kuma na surchargement ko célébrer makambo bato mususu nzoka tozoko miloka to pe tozoko milakela mama pe donc chaque peuple a un attachement des liens ezali bondeko ya yo na bakoko na osko biso bondeko na biso na bakoko na biso eza na pratique ya makambo ebele to singi to sala ba parfum ya bakoko babengi ba odeur suave ezali mélange ya biloko nyonso ya solo oyo nzambe atiaki ba puissance aromatique eza na nguya pour détruire ba lien maléfique to pe ya kobengana l'esprit en solo mais ezoko permettre biso to se familiariser na milimo ya bakoko yango bakoko kala oyo bande koloba ya divinité bande kotia bamilinga ascensoire bapelisi moto ya makala to ya bakoni babwati ya sana kati batie liseke fula eza misisa nzete ande babengi yango arbre magique bakotia tabak babaki yango babengi mungulu batie baodeur ata ya 5 diversité bien 7 diversité batie mondo bololo na kati baodeur wana nde etufaka bato ya misala mabe yango babendele bayela biso bamayele ya baparfum mpona nini mpona tozala liene to mpe tozala entouré na baesprit négatif parceke baparfum oyo bango bayela biso ezokobenda baodeur nango wana ezokobenda to mpe ezokokotisa biso to se familiarize na baesprit diabolique mpo biso tozosala baparfum te mais tozowela bantunga bakoko babengaki yango ntunga paka na malasi donc malasi ako mbapenga malasi mundela yekoli kosaba parfum to pe malasi na mayele na sakwa ko bakoko na biso ba elaboraki mais basiti ba secret wana ba ba jusqu'au bako mosela biso de ba parfum o eza na odeur ya kobenda ka ba esprit diabolique ok nzamba saki ba biloko na ye oyo kopesa biso ba odeur to sala yango kona ebendela biso ba esprit positif o ba ko accompagner parcours ya bomoto na biso batu na kati ya mokili de to bige attachement awa ya lien na biso lokoso moindo esalamaka na bougie te moto aosalela bougie aza kokabola bondeko na ye na nzambe kasi ezali nde attachement ya lien ya bomoto na biso na bamilimo bakoko na biso ezali nde na baodeur na bapratique oyo bango basalelaki odeur ya biloko ya solo soki tozokopompe yango tokokóma na baapparition automatique ovandi boye ko kwa bilelo kwa nipo ozoko vivre na odeur na baye na nzoto ozoko vivre na basolo na bango ozoko vivre na makambo na bango mais yo so tika makambo na bango to komande makambo ya bible to komande makambo ya Jean makambo ya mosquée obeta mituna mabele ça veut dire tozubenga na bakoko moye baza pembeni na biso e ozate kino tokozonga na réalité bokeseni ezali entre bareveni oyo tokozwa na kati ya célébration des fêtes des ancêtres et va revenir au Togozoa dans ma jour sacré à ma pèlerinage. Donc, tout ça va différence. Surtout ça, il fait à ma coco. Le but, on doit toujours revenir des énergies pour les circuler.
ya ba parcours ko ba ko na soit sele misala mitoki na bangwana même biso mo mitoki to bimisa so to continue suivi na yango ne to bande ko bénéficier na rendement na yango mais kwa mutu minda yebi na suivi ya kolandela motoki oyo zo bimisa te ko lobi kuno buka mbuma nango parce que tout mwana di vacation tozo kende nzambe ako éclairer lumière à sika o to bengi pole à sika ya mbulusi kimangu mpona elongo abati na distraction elongo abati na makambo ezo ko dévier batu na bonde ko na nzambe ko ezomisa batu sikoyo na véritable contact nanzamba bakoko c'est okende osala ba fête eza reconnaissance wana de la biso to lobi c'est ba ouverture ya ba makambo so pe to kena ba liese kuna skolo to zo ke kuzwa skolo ba énergie na kata ba liese ezali skolo ba énergie ya nguya oyo e ba ndoko fortifier biso o e ba ndoko pesa biso skolo makasi ona continuité ya mikumba oyo bakoko batikeli biso parce que na kata ba liese surtout que na baliese bakoko et ça biso to koma na ba clairvoyance ça veut dire to koma na ba clairvoyance to koma komona au-delà jusqu'à l'extrémité de la terre uyana to ziwa bi to ziwa ngokuna na baliese nguya wana ko koma clairvoyant to ko zwa ngope na nzela ya moyi so que to tala moyi ezo longola bosoto na misu na biso ezo sokola misu et il faut la vision na biso et comme on a au-delà et de la place belé oyo et comme ça biso to comme on a musika to ben lokola pour to la puissance ya clairvoyance to détecter la makambo ezo bomba na sia mabanga na sia ba mai likolo bipai na bipai il faut to kendande na ba liese ya makoro parce que ba grand énergie za kuna evanda oyo on va démontrer là qui ba puissance oyo nzambe ami la kisaki na kati na bango bakoko na biso bazalaki na plusieurs fêtes na mbula mobimba to pe na année mobimba ona kobuka mbuma ya bolamu ya ba parcours nyonso de la vie pamba te chaque parcours de la vie ezali na rendement de revenus na yango de retour pamba te parcours de la vie égale motoki ya nzoto ba énergie sortant au toujours bimisa mais ils ont créé motoki wana nzoto zo bima faut que to yeba l'énergie ni nzoto ko zum selaka nzoto na biso pona ekuvwa ka ba vide ya ba énergie déjà ko biso to zo consommer parce que zo bimisa ba énergie mais aujourd'hui on nzoto ba énergie te alobi kuno ko na ba pan o bandi we pas pour tapiquer crise o ko piquer crise ndeni parce que nzamba tsaki ba nature nyoso ba to lesa nzoto ko nzoto na kuna eza na bolembu te na kati et fonctionner toujours dans la vibration. C'est que ça va être des éléments et au banda pour la sensation. Il y a tout à part intérieurement pour là. Et puis ça va une démonstration pour pas dévoiler la musique quand même. Tous les lois, à cause de définition de la nature, à cause de l'artificiel. Donc, il y a une union sur les massalas artificiels, les chambres et pas de les sabis sur les propriétés dans l'année. Et comme là, c'est une union, c'est aussi ça va mouiller. Oh, il y a un bâti là, naturellement. On a pas accès à détruire batu. Donc on a accès à reboma batu facilement pour pas dire que monde diabolique à partir de détourner réalité en nature parce que va bilo qu'on a fraude bilo qu'on met là te ba tchesko ba bazolia à bilo ko nyo se ko envoyer batu ils ont mis ça fonctionnement cerveau ils ont ma vision batu moi va fonctionner dans un c'est ça parce que ba commis incomplet. Par exemple, la réalité ndenge ya kela ki bango te pona pas maintenir nguya na ena kati na bango ba exercer to pe ba accomplir mission ya itinda na eko ebombama na kati ya bomoto na biso. Ngeta. Moto ki anzoto na biso batu eutaka na circulation ya mai na makila ya nzoto na biso batu na kati ya mokili. Et mon qui n'a batu azali attaché na chaleur ya kata nzoto na biso o ebota ka ba chance ya batu banso fonctionnement ya circulation ya mai na makila na croisement na chaleur ya motoki na biso na chaleur ya production de chance nde ekomisaka motoki mungwa yango wana bakoki koyiba ba chance na yo to pe ko étouffer étoile na yo ya naissance à partir motoki na yo et makambo to zolo bango za na batu mususu o bazana na vie ya o sai la makambo ba hotel to lobi ba hotel ezo ya mabatu etele par jour
et bon tel wana ezo ya mapatebele par jour bato wana bazo kotika bamotoki na mangwana mosusu akoki kola na cadavre aye wana asali cérémonie mystique yo be mutu normal oye wana olali wana osatache na motoki wana parce que odeur nzoto ya moto eumelaka avant esi disparaître to pe avant elimwa eza na batana nango tokolobela makambo ya baodeur mais tolobi ake motoki ya nzoto na biso bato pourquoi ezalaka mungwa parce que eza manifestation divine intérieure ezosamba na kati ya nzoto po tolobi ke motoki na biso bato eutaka na circulation ya mai na makila ya nzoto na biso bato na kati ya mokili pe motoki azali attaché na chaleur ya kati ya nzoto na biso oyo ebotisaka bachance ya bato banso c'est-à-dire na nzoto na biso bato toza na moto moko boye babengi yango ngenge yango bandenge babengi na français chance siko moto wana eza na kati ya nzoto mobimba me eza na kati siko eseproduiraka ndenge nini parce que yango moto eproduiraka bachance ya bato na kati ya mokili ezose produire à partir ya attachement na yango na étoile de la naissance moto nyonso soki abotami aza na étoile moko ekende kose présente na likolo mpona komarke boyei ya moto wana to présence ya moto wana na kati ya mokili étoile wana sikoyo ndenge yango ebanda kosala batour na yango ezokobaluka na mwa mobimba nde ezokoproduire sikoyo bachance na yo a partir ya rotation wana rotation sikoyo oyo étoile wana ezokosala nde balindele babengi yango mouvement des horoscopes donc l'horoscope ezali parcours, il y a vitesse orbitaire des horoscopes. Donc, parcours où étoile à la tourne, vitesse où il y a tourner, tour orbitaire des horoscopes. Les parents sont le bel abissouna, liaison de et lié, la bélier, la taureau, les 12 signes zodiaques. So ba makambo wana eza attaché na ba pomme de main na biso parce que tobaki chaleur wana ebimaka na ba pomme de main. Tant que ça n'a mbote à pomme de main moto nyonso so tout tani croisement wana moto na yo wana ebima et tout un peu na moto muninga siko batu ya mystique ba poudre mystique batu bazola na ba cadavre batu bazoko ishakira minoko ba mbwa batu bazosala ba science occulte bazoya siko tanga pesa mbote kwa ude ko sala cérémonie tant moto na ezobima ya kanyang ba mo akena moto mususu batu bazolanda yango na sima ya mokunzoto ya bana mibali mpona kobimisa chaleur wana bapede c'est-à-dire état déjà bisala na solo kama kenza masala la PDB na zamba lion a PD azala teke o lion azala bimana muninga ya odobenga lion mobile bimana muninga na été donc nama azo respecter le roi nyama azo respecter bo ikutu buzoba mais kala bato solo ka ba kotisi makambo wana po ba no laksaka biso ete sala biso bizunguzu parce que makambo ata tozomona ngo e ba no kwa mourir fonctionnement cerveau ba ozala moins sur la capacité à efficacité à fonctionnement cerveau na bango ndenge nzambe asalela kana kata mokili donc yango to lo ba ke na makambo oyo tant yo zo sa ba voyage to pexi mu hôtel te mais to le but c'est protéger au sali voyage au joie hôtel mo quelque part yo zo mana leçon oyo ba ke hôtel ya madi ba tu kombe mo to kiboni ba tikandi donc soko la hôtel lukata ma pompe ozo na ko ou bien mai no otambole na mona mulai ozo mela ozi mwanda bosimbi na maboko obwaki na grawa na yokuti na hotel osaki olali ona ko se purifier déjà de façon au kota na mariage na motoki wana yokuti de oyebi misala na mote ezandenge mona basi andumba azo récolter ba motoki belé alito bazo kuta na ba croisement na ba ndeko mibali mususu le mususu bazo na basi na bona bandaku omona ke ozilien moko boye eye na mpepe mabela kata ndako parce que tolobi motoki wana azape nguya ba ko bebisa makambo na yo a partir motoki mais tolobi motoki siko ezo uta wapi motoki ezo uta sikoyo a partir ya circulation mai na makila ndenge sala na kata nzoto na biso ezo matezo kita eya ba okutana na croisement na chaleur o ebotisaka ba chance na biso biloko misatu na fonctionnement na moto ekutani nde ezokosala sikoyo motoki na biso ezala mungwa tala tina oyo bako bateki biso makambo oyo nyonso nde tolobi ke motoki na biso bato euta na circulation mai na makila ya nzoto na biso batu na kati ya mokili pe motoki azali attaché na chaleur ya kati ya nzoto oyo ebotaka bachance ya bato banso na kati ya mokili fonctionnement ya circulation ya mai na makila na croisement na chaleur ya production de chance
nde ekomisaka motoki mulwa yango wana esengeli tokengela po motoki na biso mpe tolandela babisika nyonso oyo biso tobanda kotambola okendaki voyage ozwaki hotel olingi olala selima eza te loboko na yo oyo ebimisaka chaleur wana soki osimbi likola mbetu wana okuponi boye mbala moko moye malédiction eza na motoki ya bato balekaki na hotel wana avant yo ezwa yo ekozala te makambo tozoloba bato ya science okiti mpe bayekola yango meme na baprésident actuel oyo ya bagénération na biso ya bagouvernement baza na bamakambo wana balakisa bango na bamonde okitiste mpona ase protege contre bato oyo bakoki kobome yango bomona président lingo kwanda ifasi banano kiti wana eza déjà bapesi ye consigne oyo ekobanda koprotege contre bato oyo baza mpasi na ye baolinga basala ye mabe bakotiele piège kiti mosusu bakotiela oyo ovandi boye bayibi yo mokongo nyonso bayibi yo bana nde bakoko bazali na baprotection ya bamakambo donc tokokota na bamakambo wana na bozindo malembe tala ntina bakoko bapesi biso makambo mpona tososolisa bomoto mpe bomoi na biso tozwa mayele ya koyeba nde nini tokomibomba to mpe tokomibatela donc nde bakoko balobaki na kati makambo nyonso soki tozongeli pratique ya bapesi na bango nde babanda koasiste biso bando pesa biso mayele ebele mpe bando koekarte biso devant baobstacle nyonso oyo ezokolimite biso to mpe ezokodevie to koboma bomoi na biso na mokuse bakoko na biso ya kala basalaka fete ya sanza babengaki yango fete ya révolution basalaki losambo ya production de la lune babengi yango production périodique et saisonnier mpona kolengela mobimba ya bomoto mpe ya bomoi ya bato banso na bamakoki nyonso ya nzakomba mpona tozala na mobimba ya nzambe na kati na biso cest na mbula nyonso chaque le 15 avril eza feti ya bacongolais to mpe ya baafricain il faut tofetelaka sanza neti lelo le 15 avril tosalaki déjà vidéo eza wana tolobi sanza parce que baénergie na ye nde motusu oyo ezotravaille na journal lelo le 15 avril. Donc le 15 avril, nyonso tout, l'esprit ya bato nyonso ekotaka na tolo ya koluka ba solution ba makambo oyo ba ya ba vie na bango pe ba ozwa ba solution te. Yango lomo na sikoyo bato lokwa babunga nzambe so bakoti na tolo etourne simbite amoni kasa ozwa solution te akeluka magie. On a apprécié na continuité ya parcours na déviation ya molili. Mais biso asko balobi ke esengeli to parce ko battre la topé toute la stabilité à fonctionnement journal et logo to canaliser pensée na biso etengama te etinda biso na makambo mabe te c'est que la journal et lo fait qu'il y a le 15 avril fait à sanza bako bande kolia mingi bambuma parce que mbuma so to kolia mingi et bande pesa biso apaisement na bâtiment du cœur et bande pesa cerveau na biso capacité pour assuporter ba charge ya makambo nyonso tozo ya mama so tozo lia mbuma te c'est moi aussi côté chargé à le monde ami et katani mutabeli AVC donc on attend ba ko AVC azala te avec ça comme la génération au mutu muta kusani alimentation na et ba ko ngolia ba biloko o eza prohibé ezali approprié na nzambe donc mokola lelo le 15 avril ba ko basalaka prière ya sanza pour na bakota na fréquence ya ko contacter l'esprit ko bazaka ta sanza parce que to dina kata sanza eza na esprit o ba pesa ka fécondation. L'espoir va faire la fécondation, premier esprit net. Oh, abandaki sanza kombo na mama ko ki telefinamo. Azali mwasi ayambo o asali basi nyonso na mokila tena ba ndela tena ba chino tena le atani biso nyonso basi nyonso. Ba uta ndepanaye, basi ba uta ambanda da ya invité parce que ndela bota noir te bo yo mutu mwindu o yo landa masolo wala ko te ade ndeko kona biso ya mwasi. On a perdu parce que Adèle évolue dans la film on est allé acteur et cinématographie on est un véritable Adèle FT c'est que par exemple histoire va y quelque part on va remplacer acteur na bango on a babungi sabatu munze là tout monde a fait makambo wana nyonso luka pa na bango yango batie poteri batie nzambe ndele yesu kristo mundele mama nzambe mundele ba angelu mundele na kata makambo na bango nyonso biso tozokumisa c'est mutu mwindo asate. Attends, mamoni, bato bakomi ko se plaindre trop, bali bako sabiso o anuari tipe, bako dise scène. Bo proclamer scène ande parce que musalo anuari tabande ko sala, azali na boboto na e
ya bolingo batu mwindu mais ayaki contribuer l'énergie na pour lancer misala ya Kristo tanga kufi soka kozala saint na historique ya batu mwindu bino monomé sainté parce que bino bobungisa ke ya nzela na parcours physique o asalaki mais tellement ba congolais baza liene albokosi bango te botala saint noir tazana bo bana balaka bango saint noir africain mo te ability da lo samba ko invoka esprit wana ya noir bambongo bango nyonso bazoko invoker ka esprit ya ba Jean l'esprit ya ba Eli l'esprit ba Matthieu alors so ko invoquer l'esprit ya noir de ko na bino mutu mwindu ko mundele a proclamer ki na ndenge na yene baboyi ko proclamer ki babita saint baboyi ko proclamer ki mbangu saint balobi ki mbangu kufa sengwa te yango to bike fimbo kekele zoya e ko beta ko na batu nyonso ba ngeta e beta bango parce que énergie na bango ko na ko sa misala ya ko tombola lokumu ba ko na bango ça veut dire na kata sanza toza na ba reine kuna na ba princesse baza kuna na kata sanza oyo bando pesa biso makambo na kata sanza toza na esprit ya beauté toza na esprit ya amour Maman, pour que tu aies une bonne idée, tu as géré la production, il y a amour, union, tout quoi, ils ont ça, malaka mon client, tu le sais, amour, mon Dieu, la tangi batou, amour, l'icolo, et là, tu m'as dit, ma bébé, pour avoir exploité mon tomo, il m'a dit, ça, je veux dire, ça, batou, baye, batou, trois sortes, il y a bolingo, bolingo, vous en avez dit, n'a pas mon kili, bolingo, moi, c'est na mobali, na bolingo, il y a autre chose, il y a le cola, il y a bondeko. Donc, il faut que support la définition pour bénéficier de la revenu. La carte Sanda Kuna, tu as la reine, la princesse, tu as sa liste d'administration pour les Zakuna na carte. Parce que Sanda a 28 jours. Quand on a 28 jours, elle a 28 mois, c'est qu'elle a 28 esprits. On va dans la carte d'administration. Donc, on va dire qu'on a lundi, nyonso, Sanda Memutu, à chaque esprit. Au baïka au sala, ma représenter les bijoux autour de la fécondation na amour donc les la langue alliés na sansa et travailler dans la fréquence à sansa malgré l'administration il y a pas monde planétaire mususu ba kochape ba élément na bango ba ko accompagner service wana o ezali garant et na contrôle la journée wana parce que quand on va la fécondation va travailler jour à lundi et dans l'assistance il y a l'espoir justice administration justice on va travailler à mardi ba aussi d'après l'élément na la journée lundi on va marquer présence à justice na cadre d'accompagnement il y a service il y a fécondation ba toupé à bonté il y a vendredi ba aussi d'après délégation na bango ba ko renforcer journée wana ndel monté mardi na mardi espoir justice mutu ba travailler mais l'esprit à lundi ba aussi d'après délégation na bango toupé administration na bango ba élément ba ko contribuer bonté na ngola mardi parce que à chaque jour ngola mercredi les esprit divin ba banda la planète blé c'est que mutu mwindu nyonso abuta na lola te au kepe lola n'existe pas l'île n'existe pas comme sola lokuta batu nyonso mokili to uta na planète blé ezali soko leki blé ciel ya mapata okuta na deux barrières kuna likolo pende barrière ba bengi yango ligne littorale ezali ndelo oyo kokabola biso bato bomoyela mapata donc ndelo mapata ba bengi yango ligne littorale. Après ça, les lignes littorales, on a la deuxième barrière, avant qu'on a la planète bleue, on a ligne torride. Ligne torride, on a des Kabola, biso, na blé ciel, au monde à l'ipolo, na espace, on a des sport attitude, oyo, siège, il y a des tout, autre, biso, batou, toutaka. Sur la planète bleue, on a travaillé en collaboration na ba siège au ya tchesi ko belema na travailler en collaboration na moi c'est dans l'esprit na mususu ati ba nguna na moi ba gérer alimentation ba gérer activation à l'esprit na mususu ati ba nguna sanza ba gérer amour parce que to ba di blesser le bozo mona na mapata ya on dezo ko produire sagesse na kata bato les sanza zo bo tamai tu veux pas te dire bah tu dois n'y se poser bah ndeni to gérer bah tendu ya ba mabele o ba pesa ki so leto de la mondele aya ko boum ça veut dire ça be information le kuta ah les gens qui ko mbouiller mutu mwindu yango to lobia ke photo yeba feti na makamona on fait ta sanza eza na ma contenu ya sanza to yeba sanza même de sa période so sanza zate moi si on doit régler
Ce sans azate, moi si mon terre yoka pousser un rapport sexuel dans mobile. Ce sans azate, to lingana te boye le butaza attaché dans notre habitation à produire ba chance à produire autre chose dans le la amour dans bolingo mais ils allaient gérer et pas il y a esprit mon il y a moi na moi si autre chose dans le la reine de tous les reines ba bengier maman Coco Nzinga. Aga deuxième génération de l'homme noir à Biwaka na forêt équatoriale na premier siècle première année et bandela mokili le 17 décembre ndeye apesaki mboka na biso kombo Congo apesaki définition na yango et yete kaka mutalakaki prophétie en boulous qui n'ont nzamba bakoko apesi biso mobiki ici mais mobiki jana ba ko assister biso zana esprit mais à la longue bomona e abobima na bomoto ndeki mbangwana ayeko mona na royaume Congo na mamboka mama Kibavita na 1706 le DG batumbi moto babomi lisusu na mama Kibavita ne mama Kibavita ba le kwa bobomi na posa ya makanisi na bino bato mokili molimo nanga moye kufeza te na kobota masu na kata ba jeune fille nyonso ba lobota ba génération nyonso ndake ndeko vanda siko na kata santa na décalage de 10 jours on a chasser esprit à Gabriel oyo et que ndeko vanda pembe na santa pour na dévier ya revenu ya fécondation. Donc on a reçu ce programme dans le lobby principe na caractère ya réussite. On a tout buka muma ya makambo josto zoloba et sengeli na mutu moindo nyonso azala na un calendrier de fête. Ya bakoko na eko na boye baka autour na loi logique. Ya fonctionnement ya parcours déterminé ya ba vie na biso parce que tout dans la calendrier ba côté les autres commencer dans des calendriers de fêtes européennes parce que déjà ba programme camarade dernier on fait que ça fait mal à tête wana on doit dépendre na calendrier ba ninga ouais ça calendrier na oté au dans échec on va perdre l'énergie na yoko makam tout au sala pour nous que fêter Saint-Valentin on renforcer l'énergie na yo et pas européenne on va créer du Saint-Valentin. Yo, ma Saint-Valentin, t'as lu parce que M. Valentin, vous voyez, vraiment. Ok, tu le vois déjà que, si tu as fait à Noël, et tu as fait à PD, parce que Père Noël a dit premier 100 euros à Banaï qui PD, a dit une magie à Bangouma. Sauf qui a eu une fête qui voulait acheter Babylon, ou à payer mon bien flatté, bana, au moins à Zoï, Babana, il y a pas d'âge, à Zoï, il y a un missal à Maté. Ça veut dire, voilà, Père Noël, c'est quoi, mon bongo, mon kili, mon babo, mon fêté, Noël, on dit que Congo d'ailleurs, la grande diable Noël. Aya chaque le 24 et le 25 décembre, pour nous exciter Kindumba. Le 24 et le 25, parce que au terme, on a été à Bala Yezu, ils ont raté. Bon, mon bal, n'a pas raté. Tant mon mari de Noir au Bimelo, au moment de Jésus, au nom de Jésus, au nom de Jésus, quand on est là-bas, parce que au baladi Jésus na motema na yo mais atika le monde a été na participation à vie na on n'a pas chinois du monde a été yo tena na ignorance ya colonisation au baladi tissu et comme pour traîner bon mo ina yo face ya bomengo au ba pesa ki yo au komi mobola na on lobby a ke poto récit makambo nyonso sengeli na mutu moindo nyonso azala na un calendrier de fête ya bakoko na ebo na koyeba logique ya fonctionnement ya parcours déterminé ya vie na biso batu moindo. Ako on a biso bato mwindu basala ki feti ya bosolo. Ona okangama na nzambe libela na libela pona kocha pole ya bisengo ya libela na libela sege toye ko suspendre feti ya poisson d'avril feti ya lokuta. Parce que bato oyo ba autoriser feti wana bato ba fete la kango eza déjà malédiction ezali bato tia biso na ba lien na ba esprit maléfique. Donc, on doit fêter les Zambé, on doit fêter les vérités, on doit fêter les vérités, nous devons vivre pour la lumière en Zambé, moyen de démagogie et de passer du chez vos alatés. Maintenant, là, la facilité, c'est à l'okuta. Alors, comment c'est bien là, par contre, na kizunguzungu, kiwelewele. Par contre, il faut pas nous capaciter, bazangi, accompagnement et la puissance divine en Zambé à solo, mais, c'est les lien mystique, n'a pas diable, on a. Makamde pas ça la revenu wana ezonga ka pona lokumu wa batu mosusu. Donc wana feta ba poko wana ba feta mbulu stimbango. Mbulu stimbango anyokwa maki mingi pona pona biso lokoso moindo nyonso mokili mobimba. Ya anyokwa maki susu pona mokili momba pona kotia justice. Ya lubanga ya mesa pona ola tsake boli mwanzambe zali pona tous les peuples du monde. Et c'est na biso banso lokoso moindo to sala ka suivi ya kotombola lokumu ya misala nyonso mbulusi kimanga salaki na kati ya parcours ya pasi na ye ya boumbu ona tokangolama
petola tanguya ya koko bayinda ya continuité des programmes ya bisika oyo bakoko na biso asukelaki taku nyonso ngulu sikima masali ya 30 ans eza bafete mokongo bakangaki na mbanza ngumu so tokomi dati wana ezalaka le 13 septembre 1921 donc ezali déjà fete ya puissance divine il faut mboka mobimba tohonoraka yango nde baarabe lelo bahonore ramadan fete de mouton tala kutu bango bazokohonore makambo ya lokuta parce que so totali ramadan nzambe aboyi moto alala nzala soko tokotuna chrétien na musulman ozolola banzala pourquoi banda bolali banzala tant des années basiècle résultat de aujourd'hui ça veut dire babiloko wana nyonso eyola suspendi parce que eza na aboutissement moko te le contraire ezopesa bato bamalade po mokili ya lelo eza respecte te mopepe ezokotambwisa basolo ya bakadavre na bazamba oyo ezali na basidi te ntango eleka mopepe tozobabsorbe yango te ekutovi ekobebisa epesi malade kuna donc tozangi lolenga kobata bomoto na biso parce que tobungisi bolimbisi koko kipulu bolimbisi koko kipulu naza na mwa mituna awa mpo namoni bokoti deja na bafete ya mvuluzi kimbangu mwa bamituna ekoti awa avant ke toleka na wana nakanisi esenge na bino koyanola mpo bandeko lokwa baza kolanda batuni mpo toyeba mpe na kotuna bino mpo na bazwa mpe biyano na bango lokwa makambo eza kameme ebele tokozwa mituna nyonso te bandeko bolimbisi mpenza ngonga na biso penza eza kobelema motuna ya liboso to banda na ya suka tokomi awa mususu eza juste na kote bandeli ndeko moko atuni alobi koko kipulu olobeli likambo ya sanza pona mokolo ya lelo ya le 15 olobi ezali fete ya sanza lelo le 15 avril olobi ke ezali pe na losambo nango mais losambo yango olobi yango te losambo yango eza losambo nini pe ndenge nini esengeli tosambela sanza yango donc tososoli penza te soko okoki komanyola penza esika wana eza ndenge nini matondo mingi tosalaki deja video nango touti koteya makambo ya sanza parce que tolobaki tozotambola toza na tous les documentations tous les documents oyo ya historique ya mobiba bo moto na biso yango tozotambola nango donc losambo ya sanza eza na ndenge nango basalaka mais lokwa biso tozotambola na calendrier européenne ebungisi biso to mpe ebimisi biso na paramètre ya fréquence bo moto na biso parce que nzambe atindaki bo moto na bato etambola na programme déterminé ya un calendrier élaboré et pas bakoko na biso aka donc bakoko na biso aka la basara de calendrier na par exemple na calendrier na biso ba africain lelo banda mokile banda jusqu'à nos jours jusqu'à lelo vendredi lelo toza le le 26 troisième mois 5612 années manda bakoko na biso banda ya mokile babanda na ko ko to tina génération na biso atokomi na le 26 troisième mois 5612 années mais ba para bango bazali na banda l'an 0 ya Jésus bambriye bakalite kuna na kati ti tokomi na 2022 baza na échec ya concept wana parce que totuna bango bible elobi bagénération mosusu ya kala babandaki kosala ba 1000 ans bon siko bino botika mokili bandaki na l'an 0 siko tokomi na 2000 ans donc combien de générations 20 générations ya 100 ans obongo emplacement nini tokoprésente bagénération ya 1000 ans donc baza na histoire complet mais losambo ya sanza ezali tosambelaka yango nzambe ya bakoko na biso nzambe kumutulendo ya mbanza velela nzakumba ole nkumu mungu wa mapendo nyamolo ibanza tobeleli yo na nzela ya bikelamu nyonso ya likolo na se tobeleli yo na nzela na sanza na ntina ete opesa biso mabombami manso mabombami na kati na sanza mpona tosalela na yango misala ya kobongisa mokili mobimba mpona kolengela boyei bolamu ya bayeba koya koko bayenda na nsima na biso mpe bileko ebele oyaki na kati ya bakoko na biso na nzela na sanza nde opesaki bango bamama mpe mabota opesaki bango milona opesaki biso bibwele mayele ya kobotisa babiloko na lolenge ya nzambe solo opesaki bango bolingo ya kozala na biso bato na kati ya mokili mobimba mpe bongo na bongo tobeleli yo onia shongo nzakomba ole nkumu na kongo ya mbuluzi kimbangu likunzi ya lobiko mpe tobeleli yo na kongo ya likunzi mibale oyo basimbi ngwende ya kibokonzi na sanza mama koko kiteleki nabo elongo na mama koko kipavita esipa
bokabela biso linongi nyonso ozalaki na yango mpona tononga mpe tososola mokili malamu bokabela biso mabota mayele ya kobongola bamakoki manso ya mokili mobimba na posa ya bisengo ya mitema na biso bakitele na bino na lolenge ya nzakomba solo tobeleli yo sanza mpe bino bakoko na biso na nzela ya kongenga na sanza na ntina ete minongi na biso makongwa masolo mpe emona mosika mpona tokundula mabombami ya bolamu ya bomoto bwa biso mpona tosepela na nzakomba elongo mpe tokundula bolamu ya makanisi na bino bakoko bwa biso pamba te bonyokwamaki ntango molai bolobaki yango boyele ete bokozala na biso elongo ntango nyonso mpe bokotondisa biso na nguya nyonso ya nzakomba mpona tolengela bitumba ya kolongola mokili mobimba kati na bokeseni mpe nkokoso bolakisa biso bokasi na bino liboso ya manso oyo ekokomelaka biso ntango nyonso butu mpe na moi biso bana na bino bakoko na bino mpona tosepela na bolamu nyonso bolukelaki mokili mobimba tobeleli yo nzakomba na nkombo ya mbuluzi kimbangu likundi ya lobiko na biso banso bato na kati ya mokili na ntina ete omonisa biso bilembo oyo omonisaki kati na mobikisi na biso mpona tokondola bozindo ya mokili mobimba bolobaki yango bolele ete pasi na bino nde fondola ya lobiko na biso bakitaye na bino tobeleli bino banso na nkombo ya mungu wa mapendo bobundela biso na manso ekokomelaka biso na butu mpe na moi mpe mikolo na mikolo poso sanza mibu mpe mitiku na mitiku tobeleli yo sanza mbala minei mpona tokutana na bakoko na biso nyonso oyo bamema mikumba ya mokili mobimba yareli losambo ya sanza ya mwasi pokokutana na bakoko na biso nyonso bamema mikumba ya mokili mobimba bakoko wana eza bakoko babandaka bafami na biso bango wana nde bazali na planete ble wana basimbi basinga motolo na biso chaque singa motolo eza na numero nango motu soki akufi obia motu soki abotami bakati ye motolo wana ntango bino bobwaki yango bokundi bakoko wana oyo babaza bafami na biso badescendance bakoya bazwi motolo na wana bakeboko bango na monde spirituel na bango apres ntango moto akokufa bango bakose déplace te bayola nde na États-Unis ezaka automatique eza ndenge bakretien batie teke basali bafilme ya démagogie batie baangelu ya lokuta na bafanfare bazobeta na tro na nzambe ezoka na tro na nzambe ndeko fanfare ezalaka te wana ezali deviation bazobungisa bato nzela parce que na tro na nzambe kuna makambo tio eza magnétise eza makambo afanfare te eza makambo te bakonga livre batangiso pene na oke ndenge tribunal ya biso physique ya lete esalaka te malgré makambo administration euti na bamonde des esprits mpona stabilité ya fonctionnement ya bomoi ya bato mpe bomoto ya bato na kati ya mokili bazala na ordre bakesana na banyama mais kuna na tro na nzambe jugime elekaka tolobaki bakozwa motu nyonso na kati ya zotone aza na appareil moko boye babengi yango appareil plasmétique plasme eza pembe na motema awa yango wana nde esalaka enregistrement ya baparcours nyonso ozosambola ezokozwa mabe na malamu ntango moto akokufa bakozwa nde appareil wana apartir ya singa motolo wana so bakoko na baningisi singa motolo wana ekobima ekomi chaîne d'attachement wana ekoya ti na tombo place bakundaki ata bakundaki na États-Unis to bakundaki na France ekoya na tombo na yo ekotumwa libulu te eza sans limite etesaka ti na mire ekoti na tombo no ekangi yo awa leko eza numero moko ebendi sikoyo banzoto na yo nyonso intérieur poso ekotikala kuna parce poso ekokola ekomi mabele te me ekomaka poussière moko babengi yango matière première dominante c'est-à-dire losambo ya sanza ezopermettre biso to absorbe baénergie nyonso oyo ebombami na kati ya sanza parce que tobi ke sanza aza attaché na matrice ya nzoto ya mwasi azokopompe chaleur ya balumière ya barayon na ye na capacité ya alimentation ya 8 poids de lumière mpona conservation ya zeme esalema na mwasi nyonso oyo akozala na matrice na ye soli moto wana ezokoka 8 poids te oza na 7 poids zeme ekokangama ewumeli te elongwe okomi na baproblème alifo sikoyo peut-être baflashe matrice mpona okoma obakisa capacité wana ya chaleur wana mpona okoma koconservoir
dans la makambo oyo nde tozoloba yango yango siko tobi ke tokutana baka par exemple mutu abotala te matrice na ye esika na tolingi tolela sikoyo epai ya milimo ya bakoko na biso ya peto oyo baza kati ya sanza bapote mwana na kati ya libumu c'est-à-dire tokosala siko pratique ya sanza mais tosala pratique ya sanza il faut toyeba siko formalité ya fonctionnement ya sanza abimaka na oyo tozokobenga ouest azoya koévolue vers est apres azozonga kuna na ouest siko moyo azobima na est azokende na ouest il faut siko toyeba parcours moyo azosala bande na est azorecolte nini ki akendaka kokota na 18h ntango akoti biso tozokanisa alali ndenge mobutu alobaki o le soleil se lève à l'est et se couche à l'ouest na grand fleuve majesté tobi te papa mobutu okufi ne parce que moyo elalaka te wana ezali conception moko toyo kolongola bamayele wana nyonso tu parce que so tokomi na 18h yokasi moyo elali abimi na Canada kuna bakomi moyo bondeni yo okilobake moyo alalaka donc alalaka te azosala baparcours ya koenregistre vie na biso bato na kati ya mokili faut tolandela baparcours wana ndenge abimi na est ti azokende kuna na ouest siko sanza azobima na ouest azoyaka koevolue na est mais azozonga azokenda kolala kuna na nini na est siko sanza wana azopesa biso oyo tozokobenga lokola nouvelle ligne croissance pleine ligne, premier quartier, na dernier quartier. Donc, je vais expliquer à mon amateur à l'autre. Premier quartier, une nouvelle ligne. Et là, sans abîmer, les bandés, premier jour, à la forme, et à l'Inzaka, on tient au bien, le rôle à morceau, et à l'Ilala, après, bandi Bovimba, on sort la 7 jours, on va bien en haut, mouvement, on va bien en haut, nouvelle ligne. Alors, vous avez deuxième évolution, croissance, c'est ça toujours quand le mouvement au sein de l'autre s'agrandir, à l'autre bimba, quand c'est comme un mobimba. Alors, la rotation, c'est 10 jours. C'est quoi, dans la nouvelle ligne de croissance, et je peux établir son naissance, il y a pas mal. Et votre fécondation à Bananibal. Donc, aujourd'hui, du 4 jusqu'au 14, fécondation en tout, production, ils ont produit aux villes, autour de mal, et votre Bananibal. Pendant les 14 jours, on a commis mobimba, on a plein de lignes, à l'obotaba dans ma passe. À Royal, il passe à mon mois si mon mobile. Or, dans la nouvelle ligne, à robot dans ma passe, mais si on ma passe à l'eau, ils allaient aux villes, moi, ils ont beau tabac à Mibali, c'est que ma passe à Mozala, Mibali, Mibali, moi, cher aux alatés. Surtout jusqu'au quartier, ils allaient sans accompagner mobimba, les 14. Les 15 abandi ko katana abandi ko zonga na forme oyo abandi là qui ne bandeli na ende ba benga au quartier et là rotation 7 jours et yo ko fournir viso autour benga lokola fécondation ya ba femelle bana basi et pendant le 21 jusqu'à le 28 au ville wana za au ville raté à dans 7 jours à dans l'interdiction ya ba rapport sexuel parce que a robota ba défaut dans la naissance. Est-ce que vous pouvez nous faire un calcul à 100 pour nous éviter de vous avoir des invités pour nous amener à ça la guising dans le mois moi si c'est là pas défaut nous sommes des autres pour bita bousaté to bungi principe na caractère ya matwa kala ne to comme vous vous avoir défaut pour bana guising monsieur zali destruction batwa solo quand même sous des zali causant la boyeba étude de la grossesse topé il y a bon motonabiso donc faites à sanza vous êtes obligé à faire ça gagnant parce que va fêter poisson d'avril faites à l'okuta et je en plaire mais sanza pour vous faites ça bon mois na mo ta fêter là on se avait dit to petit bino kwanza mu kongo mais kala mundele ernyo tout sanza atolandele loko ne loko ya ko mona zo ko évoluer ti azi ba pareil ya ko kende tikuna mais yo mudu mwindu o négligé sanza o yande mundele tayo la soke tala ba matana sanza ende okende nzoka lokuta madinga ba osa ba fort yo négligé pourquoi ba ko no ba benga ki on sanza donc bazana be studio ba salaki ba loba yeke sanza azali astre mais azali obomba makambo ebele azali li nanzo na biso za bana bibal to za pe na ba ya sanza parce que production ça na superme yanzo to na biso mobile bona ekende ko pesa production na fécondation yanzo ta moisi c'est des superme no pe pour la production wana et la fécondation tout sans participer mais l'étoile ils ont coupé ça au toujours bien le là production de chance on te voit que ça la matière ya fête d'anniversaire de l'obelaki fête des étoiles en fait anniversaire bah bien on fête des étoiles fête des chances parce que aux autres procurer dans des temps qui a pour y revenir il y a l'énergie sortant non et bimaka et donc c'est leur revenir des bah fête des étoiles on a fait anniversaire fête à Sandra bah bien on fait il y a production périodique
et saisonnier parce que à ce temps sa période à partir à mouvement à 28 mouvements sans dans 28 mouvements dans 28 formes le 28 formes et donc on peut établir son équilibre et stabilité et fonctionnement et biloko nyonso mais le 28 mouvements ils allaient au temps sa période pour la détermination il y a saison c'est que fécondation et ça ma mouvement il y a 28 mouvements mais forme azali kaka mais forme azali kaka au stabiliser fonctionnement ya makambo donc sanza za makambo ebele so to ekoli sanza to koyeba neni to sa makambo parce que même échographie o ba o sa lelo l'échographie ba yekoli on étude ko nga na ndolo ba awa ba ko ba yeba déjà que soki asali rapport sexuel na mwasi pendant les 4 jusqu'à les 14 ako ko proclamer mo avant même limwa na wana botama alaki de ala batuke bon ngai mwana nga obotama oza mobile c'est ça l'échographie ko ba ndele ba lui savoir wana pa ba koko ne ba tia mo siko na développement lelo biso to ko moka mo ki okoti na pareil ba texture ba dia mwana obotama oza mobile to oza mapasa zoka et dans des petits batwakala déjà basalaki mpona nga na sikoyo tosattache na continuité ya suivi wana na bagénération oyo nde tolingai tokoma plus loin mais mondele nde mosusu akasa biso oyo toza kobenga lokola sens évolutif ya bato mwindu apota biso sikoyo na téléchargement ya kosalelaka ye misala matondo mingi ingeta tokanisi ndeko oyo otunaki motuna soki boza kaka wana na ligne obia bokolanda biso nsima bozwi biyano na bino na motuna na bino oyo botunaki totuni koko ripu bo insistaki totuni yango tozwi lisusu si vraiment pona lelo tokosukisa wana ebongo na mbala nsima tokoyeba na kokoba na ba fete oyo ya mvuluzi kimbangu oyo ya bakoko na biso penza tomoni ke tozwi penza makambo ebele bongo ndeko moko atunaki biso bien na ebandeli tango koko kipulo tolobaki na biso makambo ya babiloko mingi oyo toza kosalela ezali malamu te olobi neti na baanniversaire tofetaka mpona nini bagato olobi tozotia bagato ifale pas baanniversaire na biso olobi esengeli anniversaire na chose la accompagner na baloyembo siko baloyembo pe neti baloyembo nini donc question ngezo kende à peu près kaka ndenge moko na oya mama autai kotuna et puis banzembo yango neti banzembo nini banzembo mingi ezaki yebani te toza kokene malembe et puis otalisi biso lisusu ke bon awa alobi ke koko za na boyebi mingi ndenge olobi na biso même ba parfum ba biloko tosalelaka ba mafuta kopakola ba biloko wana lelo eza kosala ke tozala pena na contact na biso te po tant tozopakola ba parfum toza kobenga ndemba milimo mama te wana en tout cas toyoka mpe mingi yango siko ndeko asengi lisungi alobi koko na boyebi oyo za nango tokanisi keza nango epekise lote soki okoki kopesa biso pe mayele lelo oyo tant tozoyoka mate ya to appliquer to longola pe ba parfum yango to somba ba biloko ya bamindele soko koyi kopesa so mayele kepo tozokoma na bamoyi awa toza na besoin ya mwa ba biloko wana esalaka ke to lumbaka pe basolo ya malamu siko soki totiki yango tokotia nini soko yebi eke yo salela kango okoki pe koleka kopesa biso pe tozwa mayele to banda kosalela lolenge moko pe na mafuta ya kopakola tokanisi ndeko na biso ndenge tokomi motuna na bino tokanisi eza ndenge wana soki koko kipulu pena yanoli biso pe asungi biso ekosunga pe biso nyonso ba oyo tozali kolanda pe tokolanda sima bongo tokosukisa penda mpona lelo awa pe tokokoba na pose ezali koya mpona masolo na biso matondo mingi mpona koyanola ndeko tokoloba boye faut que la définition ya monde divine au bakoko batigela biso parce que tant bakoko ba vivre na tana bango à parfait au biso to sel lelo mundela zo ko solder na Afrique to ko tondisa na mabele na biso ezalaka te ça veut dire bakoko bazala na ba parfait na bango ba parfait ezali bantunga ezala na makasa ezala bambuma ezala ba nature ndenge na ndenge. Pourquoi biso to fongoli kelasi ya bakoko to fongoli kelasi ya bakoko pour na to se former de façon to za lebele poto ye parce qu'on nini to représenter les peuples na biso ba makambo ko ko remplacer oyo ba yela bango. Par exemple pour na osala ba parfum to lobaki a ke ba ko na to bazali na ba parfum d'abord naturel ba bengi yango
finition to odeur suave parfum wana ya kosangisa bamondo bololo baleseke polotumbi na milingano pompe na nzoto na yo eza déjà na odeur à bien ezokoempêche mpe kolumba ya nzoto parce que nzoto elumbaka ntango otamboli motoki ozwi mwa temps ekoki kolumba mais ko mundele asalaki baparfum parce que aza na pushi moko ya poso mpe alumbaka solo makasi yango momoni atambolaka ere nyonso azopompe baparfum mpona azipaka solo wana siko biso tolandi tokomi mpe kotia baparfum ere nyonso to ok yoko oza na baparfum na yo naturel oyo bakoko no basalelaki tokobanda kotanga maleme parce que tobi toza na cahier de charge donc aparti ya cahier de charge awa mokobiso tokosala video tokolobela kaka ndeni motu mingi tokosalaka baparfum no ndeni okosalaka bamafuta nao parce que neti nga boye banda na ya Maroc nasali 12 ans nasomba na nga mafuta te nasala mafuta nga moko nazopakola ezogarantele te na ngai nazozamona na banati kako bango mpe bazosala mais na technique chimique ya bakoko na ngai mpona nazalekisa solution te ebanda kodétruire parce que ntango tozotala bamakambo ya baproduit cosmétique to mpe baproduit oyo nyonso kozokomona basavon banini bakoko na biso bato ya liboso nde motu babimisaka première technique ya savon ebimaki na misisa ya nzeta paipai babengi yango savon gwagwa so savon gwagwa wana so toyebi utilité ya misisa paipai epermete biso tosala na baformole na misisa paipai tokosala baformole mpona koamboma ya bibembe epolaka te na baliquide oyo tozobenga lokwa baterre oyo eza na banzeta babitabe ya bamakemba eza baformole toyei na baformule wana mpo tosala sikoyo todomine mundele parce que asali baformole ya commerce bato bazowumela te ezokobebisa banzoto ya bato nzoka bakoko babatele banzoto ya bato bakundaki yango par une formule ya momification ke bazwi nzoto batia yango likolo ya libanga ebeki température ya chaleur ya moi 5500 degré 5000 ampere ebendi mafuta nyonso ya nzoto ya moto akauki akomi momi seke bakoko na biso nde balekili nde na savoir parce que bango bazokotatone na basavoir ya tengu ya précipitation oyo bayibaki na oyo tozobenga lokola colonisation seke na mokuse atolobi ke mpona kosala na mafuta oyo tobenga lokola baparfum ya liboso topesi na baparfum divine yango wana o tozobongisa makambo nyonso malembe eza baformule mpona balaki soki esaleloko boye eza bamakambo yango totie balivre mpona motu na motu abanda kobeneficie balivre wana andokuta siko bakontenu na kati oyo ezokolakisa ete motoki eutaka wapi motoki eutaka na croisement ya fonctionnement ya makila ya circulation makila na mai na croisement ya chaleur oyo eproduira bachance na biso mais na classe ya mondele baotanisa yango te batiki okaa bongo bayebi soka suyer alesuyer yango bayebi soka na kongo bayebi soka place eutaka te bapesi o mpe bapuissance nango te yo tikali kaka moto akoluka na motoki na ye me moto aluka na motoki na bino booluka na motoki na bino te bino bokomi nde koluka na motoki ya bana israel mpo bobika donc bozoloba makambo oyo bozocomprendre te sansi elobeli donc bato babungi na oyo tobenga lokola sansi ya elobeli donc biso toye toza déterminé toza daya na makambo wana nyonso toye na baproduit ya conservation oyo tokosala mafuta totie par exemple nga ntango nasala bamafuta na nga produit ya conservation nazosalela coup de girofle ça veut dire coup de girofle azali naturel mpa na biso na congo azali soki na baba congo ezoproduire ebele mais baafricain lokola bayebi ya importance ya biloko na bango te bazokotelela ndenge azosalela bango yango azoya kotekela bango cher asiko biso toye na classe mpona kolakisa secret motu nyonso akota siko na domaine ya koexploite barevenu ya babien-être nyonso tosiko coup de girofle azosala mosala nini aosalisa maladi ya insomnie moto azozwa difficulté apongi coup de girofle wana azosalisa yango mais fo azali grand conservateur parce que nakosala mafuta nazwi coup de girofle wana na tiango kuna na kati epesinga mpele biso mafuta nange esali 5 epolaka te javedi batechnique ezali yango siko tolobi ke tosangana na momoko torespecte principe na caractère ya likambo oyo bakoyo batike biso mpo todote moto nyonso to documentation parce que baafricain basomi balivre bamindele batie kuna mais ata moto moko asali biki ata moto moko asali crayon ata moto moko asali ardoise bakoko na biso akala basalaka ardoise parce que bayebaka valeur ya bambu po tosala baardoise tokosala baardoise na nzeta bambu mais po toluka sorte ya bambu ya babambu oyo eza tete tosali formule ya ndenge nini tokotremple yango na mai mpona elemba apres eza na ndenge bakosala yango mpona ekoma ardoise parce que na ebande ya mokili kaye ezalaka te papier ezalaka te bato babandaka na
ardoise wana mpona kokoma après bapapier ekobima na nsima c'est que bato babandaki écriture na liboso ezali bakoko na biso mpasi babandaki na bapictogramme. Pictogramme eza lokwa bapicture moto azwi adessine tatouage moko na nzoto na ye so batali balobi ça c'est l'art pende, ça c'est l'art kuba ezopesa sens ya bomoto ya bato na bato. Après baye olongo na pictogramme baye kokoma na makambo etali oyo tozobenga lokola camp de fréquence baye kokoma na signe des idées et va nous revenir à la pyramide d'Égypte kuna so okei par exemple na jardin au bout de la place moko batie bapetit poussin ezo signifie lié des loisirs ya bana. C'est ça l'évolution de l'écriture. Si baye kosala oyo tozobenga lokola gamme de fréquence oyo epesi makambo etali phonétique. Mais so tolobi ke bakoko basalaki bamakambo basalaki basavon basalaki babiloko ebele biso nde tozangi connaissance oyo mpe bakoteli bakoko makambo ke basalaki eloko te parce que bachinois na 5e siècle bazwaka 5 millions des esclaves noirs bamemaka bango na Chine na Japon mpona bake etongela bango bamboka na bango seke bachinois mpe baza na compte rentre na biso. Mais so totali so bokoko oyo esali bachinois koko bachinois liboso komone koko bonze aza ndundu misu na ye ezalaki mike même koko bajaponais aza ndundu seke bajaponais nyonso bomona bazali bana bandundu tokodefini bahistoire bamakambo nyonso ndenge eyaki baza peuple eteke bakomo race blanche oyo boye race ezaka moko moto mwindu nde ekoti na kati na ye nde aza na baposo wana nyonso parce que ntango bato batia bakioko omona couleur nongi elongwe okoti poso mosusu okontinue donc ezolia yo bakushi ya poso oyo ekoprotege parcours ya dira vi na wana kati ya mokili ti lobi kuna okomi pale okomi lokwa mundele parce que makambo etali batenovate bamovate baproduit oyo bazosala ezokoproduit bahaute tension ya chaleur ezokotransforme nzoto ya bato biloko wana nyonso bamindele bainvokaki yango na kati ya bamai bato bainvokaki yango eza bakoko ya province ya Chine babenga ye bango batala point bango nini basalaki production ya bamovate na batenovate bakoko bajaponais jamabos koko asali bajaponais komona ye koko jamabos wasali bachinois komona ye koko bonze aza ndundu. Donc revenir na bamakambo wana mais tobeti mo masolo wana mpona kotalisa ke teknologie tomona lelo euti na bato ya kala siko biso po toyeba lolenge kani bakona so batelaki makambo basali mbisa okauka mondele adevi asali code filmé siko to tokompare code filmé na mbisa okauka aleki code filmé parce que azokoprotege biso azopesa souplicité na nzoto azokopesa efficacité na mibu ya nzoto na biso mais code filmé eza propriété na nzambe eza biloko moko esali basali yango dardar siko bato ntango bazolia yango baolanda sentiment ezolebisa mikuwa na bango na kati ya nzoto ezokolebisa nzoto ya bato misuni kalori moye eza na efficacité eza te bake ozolia biloko po bafabrike mbambu olie olia biloko oyo ezali naturel bakono bateli kwanga na makasa alelo oyo yo moko osala basuivi ya kwanga te chinois komowuta na Chine na ye atia yango na chasse azoteka donc biloko nde komi kodevelope parce que yo ozangi encadrement yo pesa ko mokongo wela nde baninga mais bango so bazoya kosenrichir na oyo ya savoir ko bakona batigela kio donc eza basavoir mpona makambo ezali baparfum to oyo tozokobenga babiloko ya kopakola savoir wana toza nango deya yango tozosala balivre awa mpona kopesa moto nyonso abénéficie sikoyo documentation de l'homme noir na principe na caractère po tobatela yango de façon to se trahir lisusu te mpo babindeli oyo bayaka bazwaka biloko wana na brutalité mpe babomaka bato bazala bakolo basavoir wana mais lelo bakomi otiela biso bafilme détourné olasaki oyo te bakomona biso bango ndenge bapesaka bango babiloko wana nzoka bafilme wana nyonso baremplace baacteur cinématographique mpona batia toujours oyo tobenga croyance to mpe pensé na biso na oyo tobengi lokola ignorance. Donc mpona makambo etali banzembo par exemple ya fête anniversaire eza na nzembo nango koyemba par exemple tosalaki fête ya baanniversaire oyo touti osala mercredi ezalaki par rapport ya ndeko na biso moko alingi kofete anniversaire afetaki yango lobi jeudi ezalaki le 25 selon calendrier na biso baafricain. Donc pour fêter anniversaire oyo toloba il faut oyeba mpe logique ya calendrier biso sikoyo tozosala anniversaire na calendrier na biso parce que oyo baeuropéenne ezali parcours détourné omona moto abotamaki lundi mais na 2026 ou bien 2023 anniversaire ne retombé mardi apelisi bougie kuna bon anniversaire atie banzembo bandi koyemba joyeux anniversaire moye abuka revenir baparcours to mpe baénergie sota na eza te
parce que atiki kazi ya vie na vide. Donc on peut avoir lundi anniversaire il faut tomber avec la journée wana pour la journée wana de l'énergie na yo et ça voir. Yo so côté la reconnaissance les et benda yo na la fréquence pour na beaucoup d'insport na revenu ya ba énergie pour yo bimisa qui donc anniversaire net ya mutu ou à qui ya 3e mois de mars à travailler dans puissance il y a chiffre 3. Allez anniversaire à la ngo ba yembaga ndemo na ndemo selon date na oyo botamene yemba botamami na 3e mois. Tu peux changer le principe d'un caractère à fêter une anniversaire dans 3 chansons. Pourquoi 3 chansons? Première chanson est la chanson louange. Deuxième chanson est la purification. Troisième chanson est la invocation. Pourquoi louange? Louange, il y a un mazé mouni. Par contre, il y a la 45. Par exemple, il y a Motama, par contre, il y a Motama, Malamu, et donc, il y a un déboîté. Il y a joyeux anniversaire. Moi, tout le monde va dire que comme je suis pas taillé, Botama Malamu, mais Azoye Mayango, Nasima Kolanda, le nègre va dire que vous avez la macamama, après vous confiez, va dire que vous avez la macamama, mais vous avez bon itayoté. C'est pourtant que vous avez déjà dans mon nom, Botama Malamu, et ça déjà il y a louange, oh, on nous réjouit dans you. Par rapport à la reconnaissance, par rapport à la fréquence, il y a circuit, il y a beaucoup de sayo, dans revenu, il y a une année où on a bâti. Mais tellement de monde va faire mon boulot, ça on respecte le principe dans le caractère, si ma case va venir dans mon vide, et les mots battaient, parce que ça va déverser, au moins de souhaiter, qu'il y ait du bonheur, qu'il y ait de bonnes choses, au moins à l'objet à battre les lanzala. Quand il faut faire tu vois là, à ça il y a mon boulot, il y a une mélodie à battre mais à négliger, mais l'énergie circulant naïe, après ça on va battre pour en profiter dans l'eau. Les mois purification jouer pour l'année, la salle qui parcourt une année. Dans les années, doit revenir à bénédiction, revenir sur le parcours à nos salariés et à la divine. Et ça, ils vont sortir. Tant que vous recevoir, il faut y avoir des autres non payés. Toi, parce que vous avez des autres non payés dans sortir. Au Sani, si revenir, nous les appelons, oui, tu passes Zambé, au Sani, on a beau sortir. Malamoko, au saisir sur l'opportunité pour exploiter là, on a stabilité. Au sein là, on a pas mal de souper pour mieux, et les gens ont l'ambiance, et les gens ont un modèle, ils ont pas fait ça qui ont repos, au sein là, on a un mot, mais tellement ils ont dévié, au sein il faut équilibre. Pour développer ça, stabilité et fonctionnement. Donc, il faut se préparer. Le roi de là, anniversaire dans le lobby. Donc, on est là, on reçoit bénédiction, il y a l'énergie, on a parcouru pendant une année. Et on a reçu dans le journal, on a une année dans le Maxami, on a fait pour la CP là. Donc, à partir de là, à partir de l'eau, ou bien, jouer aussi au légat, on a déjà pour se vérifier. On a eu un makamwasika, on a évité dans l'état où ça qui a se contrôlé, qui était dans l'élection, on n'a pas de problème là partout. On a pas mal de monde, on a ça qui boit, on a révélé, on a makamwabé dans d'autres mamoko, on a reçu des salades comme le mot matisi. Au jeu, on a commencé à taper Cécile, au récit pour ça là, objectif na yo réalité. Il y a une purification. Au sein de l'évocation, pour une évocation, il y a une ouverture pour couper ça le contact. Il y a un monde spirituel. On a demandé la réponse. C'est que pour nous fait un anniversaire, un anniversaire fait des étoiles. Ndé la bombe qui a moi, mais si tu as fait tout le monde iolé là, anniversaire, bon anniversaire. Mais bon, anniversaire, au sol, il y a pas de dessin étoilé. Tu vois, l'énergie de l'énergie, donc on est propagé, il faut combiner on a astre pour puissance, il y a production, pour puissance alimentaire, il y a astre, donc pour tout ça, l'anniversaire, on a dessiné étoile. Étoile à naissance, parce que on a des étoiles bébés pour dans le colo, étoile nous faisait un branche, on va dire dans la première, tu vois, les gens en puissance, et ça succès, et on peut ça force, il y a quoi tirer l'eau. Et toi, nous sommes battus le drapeau il y a Israël, il y a 6 branches. Et toi, il y a maman Zinga, il y a village Matamba, à Tikela Kabiso, comme drapeau il y a Congo. Dans le drapeau Congo, et toi, il y a 5 branches, il y a Tolongo, malgré le travail fixé. So, tu as ça, le drapeau, tu as l'étoile, l'union, sous pour bénéficier de l'énergie à chaque astre. Tu as ça, là, tu as sous forme, de l'aider. Mais si tu as un drapeau, on a vu ça, maman Nzinga, Tikaki, maman Nzinga, tu as bonté. Mais maman Nzinga, il y a des fois, il y a 1549, on a sali parti à Bakongo, village Matamba, en 1666, à Bunda, il y a un portugais, on a Simba Mbeliwana. Donc, il y a un pour le moment, à Zali, et puis, on a vu ça, justice. C'est qu'à travailler chaque mardi.
dans l'espace justice pour le moment il y a beaucoup de l'espace justice maman nzinga wana ka l'espace justice parce que abundaki na baportugais donc yenda tikaki makambo ya politique makambo ya mibeko parce que ntango ebanda ya mokili tozalaki kaka na baclan misato clan saku oyo babengisa kunevunda clan nzinga yango esimbaki justice clan saku esimbaki divinité clan panzu ndenge esimbaki technologie yango moniko panzu ya Congo azalaki deuxième génération ya biso bato mwindu abandaka kuna na forêt équatoriale yembi asalaki technologie ya bafour à moto ya ba haute tension mpona kolamba bacable ya cuivre oyo tozobenga lelo motako balambaki na baargent balambaki na baor bozomona bakoko basali babikeko ya baor mais eliala tomoni ekekwa eli te ata ya libende donc ozokosa biso ko te mondele mutu abandai mabende te mondele abandai mabende te parce que na 1888 na Maniema babindele bakuteli bakoko na biso déjà baosa bapasoleli kwa Angola parce que koko Maniema aza grand savant tokolobela ye bientôt là aza na makambo oyo asalaki mpona ngana mpe toyeba yango mais na Maniema na 1888 bamindele baye bapekisi bato mwindu balambaka mabende ale baye kozwa likambo ya 1890 po capitaine Tirkey azalaki mokonzi ya oyo tozokobenga lokola un autrichien abandi kopesa batitre d'information ya nombre des esclaves oyo bazalaki réservé na Lusambo mpe na Kindu na Bunya na Babutembo mpe na Grand Lac de façon bamema bango na mokili ya Autriche. Ça veut dire bato wana nyonso barise oyo banani baparticipa na makambo nyonso bavandela biso yango omona bavivre na basekret wana ezokopesa évolution économique ya bamboka na bango sur base d'exploitation mais imbango volu talobaki ntango biso tokoya tokotya mondelu tokokontrole Congo tokotiela bango mibeko sikoyo biso nde tobanda kopesa bango biloko na biso parce tosali mpe ebele na diamitié na bango produit ya Amazonie kati ekendaka aucun africain ayebi me makonzi wana nyonso ya politique Félix Tshisekedi azalaki mokonzi ya Union africaine ayebi contenu ya Amazonie place ekendaka aza mpe na nguya kotuna te mais biso sikoyo lokwa batindi biso towana nguya toye kosambisa bamindele lokwa bato baomona mpe eza bavanti mpo towana minduki te towana eloko te tolalaka tolamuka totala eloko nini oyo Nzambe akolakisa pa bato nyonso mpona batika tembe balongwa na ignorance de façon bazonga na vraie fréquence mpona tobénéficie na bolamu oyo oyo atiaki à la portée de tout le monde te motu na motu asepela na bolamu ya bomoto na ye matondo mingi donc bafete eza banzembo nango banzembo eza baénergie to mpe eza baouverture moko oyo ekopesa biso tobénéficie na oyo tozokoluka bapratique nde ekokota biso sikoyo na pénétration soki ozosala fete anniversaire otie gâteau ozokomiloka parce que bougie aza na lumière moko léger babengi yango lumière antécédent lumière ya bougie ezokopermettre milimo ya badiable bakontaktaka biso omoni bakotisi pratique bakunda bibembe na bokoko na biso batie bougie nzoka bakoko bakunda bibembe na bougie te bakoko batala fete anniversaire bapelisa bougie te soki otie gâteau na bougie gâteau aza na nguya te oyo okoti malgré basali yango na produit naturel mais transformation chimique wana yo oyebi lolenge basaleli yango te même so basali yango na ndenge ya démagogie cela veut dire eloko nyonso basali na ndenge ya démagogie ezokosépare biso na Nzambe yango asalaki babiloko nde asali bacuivre bazinc baéteint bauranium asalaki yango mpo ayeba ete bato bakoutilize yango bakoexploite yango bakotransforme baosala bamateriel oyo ekoaccompagne vie na bango mais lobaki te ke tosalela bamateriel oyo bazopesa biso baaccident seke bato basali baavion ezokozika likolo basali yango na logique ya Nzambe te donc baprécipité bayimbi yango quelque part epai ya moto alinga kosala yango na bon sens mpo nde ezala na bamindondo oyo tozomona lelo te bango bayibi siko mayele na bango mosala yango na précipitation mpona basalela yango commerce mona sikoyo ndenge makambo ekoya na mokili nde balobaka ke tokokóma na ntan moko meme avion na likolo ekomata te tokokóma na ntan moko mondele moko oloba non la créativité de technologie on a précipité et détruit l'atmosphère européenne et détruit l'espace à mokili pour les lots au monde même pas climat sur ça les différences il y a été à Kala n'a pas hiver mais que déroulement les réseaux ça ma to comme dans la mission spatiale évolution de l'espace. Vous avez la possibilité de battre parce que vous choquer ma case.
au niveau artificiel et tondi. Mais on se préparer au bâtiment en Afrique parce que l'Afrique a une grande quantité d'azote. Azote, tu vois, et l'espace vert, et ils ont la puissance qui a absorbé toutes les positions négatives. Donc, il faut sauver le monde. La frappe, il y a retour, il y a précipitation, il y a des salles au bateau, où il est là qui pour respecter ce principe à Zambé, tout ça là, il y a qui toko. Donc, Zambé, Azana Biso, Nyonso, Matondo Mingi, pourquoi Malamu, Naba Nyonso Oyo, Azana Biso, ensemble, Zamba Bakoko, Apambola Moko na Moko, Ingeta. Ingeta, Matondo, Bandeko, to Pesibino, Matondo Pena Mingi, Nabandeko, to Tuni Mituna Nabinote. To bombi to kotuna koko kipulu mikolo ekoya na to kukabola na bango lisusu masolo na pokwa na poso oyo to kobanda to ko annoncer bino kande to salaka matondo na bino ndenge bozalaki penza wana ya kolanda bandeko pe bakolanda sima to senga na bino pe bosabone na chaîne na biso ya YouTube na ntemo kia kwanza kuna nde après awa to lekisaka ba masolo na biso et permettre biso etikala pona kolandela kango pe malembe po eza ba enseignement mobimba toza kosala tango koko ekipula za koleka boye aza kopesa tango na ye ekende kaka na mopepete eza pona biso po ezala teke to yoka kite yango toza kosala effort donc batango wako ikoloba peke asala makambo susu mais tango aza kondima koleka tala to l'équipe vraiment na retard par rapport ya ngonga to pesa ki mais to lobike to koyaka kaloka to lakaki bandeko donc bino pe tango boza ko bomoni mate ekoti atako na Facebook bandeko kokota koti bobimi mais bolanda na YouTube bosabone botala ngo bolanda mate yango pena na bokebi pe to tikala kaka na kolanda te to landi pe to bandiko tiango na misala donc eza nango possible na banzete na bamakambo ya biso vraiment ataneti ba épice boye biso mingi to mesana kaka okolamba foko zwa bakib maji banini biso ba misuso tango tayaki komona ki babiloko wana eza babiloko ezo sala mawa tozana babiloko ya biso esengeli kolambelaka kochab nango na babiloko epesa penza kitoko donc nga papa nga tuna chaque fois yango biloko ngo lambele ngo ndenge nini ocheba biloko nini na kati ocheba kib d'or o abina chaka ngote kaka babiloko ya biso toyebi ke tozana ba aina biso ya biloko na biso ya bambuma ezali oyo epesaka biloko na biso elengi donc nyonso otam tozoloba tosiango pena na misala po ete esunga biso po tozana babiloko ebele tata mokela sopela biso kasi biso moko toza kose négliger po tomona mundele danze nzoka biso nde kutu badanze koleka yango penza topesi pe matondo pa koko kipulu pona kolekisa penza buto elamu na tango oyo tozwaki penza kokabola masolo to bénéficier nango penza mingi tika ete tata zala na biso zamba bakoko abaksela bino susu boyebi oyo ndenka bandeko batunaka yango koko kipulu makambo ya zwakango wapi ndeko moko lelo alobi avant comprendre makambo koko kipulu oyo alobaka soko za muto tanga ba classe milai te ngalo ba classe o wapi bina ebite est-ce que koko kipulu ezaki ya komaka na université po ayeba makambo oyo ezaka ya komi zongi sakaka na bobiso na bikoboko na biso yango nde na bakoko bafungoli ependa bongo pona koyeba biso peso kito sali yango to lingi to chepe na o ya mindele na pembeni to bito zongi saba o ya biso vraiment to kozonga yango to pesi bino pena matondo mingi poto zaki elongo malasima to kokoba na biso bateme za ebele ndenge ka to lobaki ne bandeli ba biloko to salela pesa ka biso mo ba mikakatano kasi tata azosunga biso ne malembe pona kozongela misala na biso en tout cas pokwa elamu na mabota na biso tolanda émission lisusu na YouTube yango nde tokozwa pena temps ya kota yango malembe po Facebook ezalaka 30 jours après 30 jours balongolaka donc na YouTube nde kotikala libela na libela pona na biso ete yango esunga matondo peto kutani lisusu mbala ya sima pona kokoba masolo na biso mbote na papa na biso ngone tozaki elongo mbote na papa Lwamba Kabelako mbote na papa na biso Kanyanga tozalaki elongo pe na bino bandeko nyonso ba obokolanda biso topesi bino bambote na mabota na biso tokutani mbala ya sima yenge na biso banso matondo yenge matondo malamu na mokili mobimba ingeta koko kipulu matondo